Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kope Sabino Bansango Mikolonio Sonde Tinda Magazine, proche de Kinoa Kin Live, Boye Malamu, ba papa, maman, bana à Kinshasa, Baboyoka, Niandenge, Nandenge, Katine Kolo Congo démocratique, Kope Rwanda, Isili Kozoa, Mikoloto, Nagisa, Boyoka, Niyakobatela, ba investissement, pe exploitation, ya Wolo, Milulu Oyo, Isili Kokambama, na mokonzi ya Congo démocratique, Félix Tshisekedi Tshilombo, pe ya Rwanda, Paul Kagame. Bozangi ya bakisi na hôpital pe biloko ya kolia na orphelina mama koko na kotosaka liloba ya biblia lingomba ya ba afranchi na bokambemi ya prophète Emmanuel Dodi basili kopesa lisungi ya malonga pona kobikisa ba bola tope bana bitike oyo bazwami kuna na bansango ya masano as ve club football club renaissance du congo pe saint éloi lipopo Ba bengami kati na 10 équipes ya Afrika na milulu ya ndembo ba bengi Fura Football Challenge en 2021 tournoi Oyo Kobanda le 30 août kino le 5 septembre 2021 Simako contre le ville ya Kinshasa école de Afrika pe mokili toya kaliboso na bino pona hotel Samba soto kutana kinango ignorance à la terre moko na moko aye ba bokombe masolo de Tolobi Kin Live magazine proche de kinoa Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa, ba mama, ba na Kinshasa, mbote pe matondo na confiance, vous allez kotalisa tango nyonso, manaka linga la Kin Live, vous allez kopesa melabino. Édition, yale lo eko fungwa ma na bilili uyu. Na bokambe mia mokonzi mboka Félix Tshisekedi Tshilombo, pe ya Rwanda Paul Kagame, école Congo démocratique. Pe Rwanda esiliko cha mokoloto na baboyokani ya ndenge na ndenge dakisa ya ko protéger ba investissement pe exploitation ya wolo sima ye ko yamba pe ko talisa vendredi oyo na homologue na ekolo Congo démocratique ville ya Rubavu oyo mabele ningana ki ko landisa mana volcan ya Nyiragongo pe tungisa ki batu mokonzi ya mboka Rwanda Paul Kagame ayanoli na invitation ya mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Tshisekedi Tshilombo na kokatisaka samedi 26 juin 2021 au Goma wapi bakonzi ya bikolo nyonso mibale bazalaki na masolo o esukaki na kocha mikoloto na baboyokani ya ndenge na ndenge kati na mbula matadi ekolo Congo démocratique pe mbula matadi ya Rwanda na misu ya bakonzi ya mboka Félix Tshisekedi pe Paul Kagame baboyokani misatu o Italie kofulukisa pe kobatela ba investissement ya mibale bobatela mito conservation ya mpaku pona koboya kolimwa ya misolo ya mpaku to évasion fiscale kati na ekolo Congo démocratique pe Rwanda pe asuka ezali boyokani etali exploitation ya wolo kati na société congolaise pe société rwandaise de droit privé sima kocha mikoloto na baboyokani oyo mbela to communiqué conjoint etangamaki na ministre ya communication pe media ekolo Congo démocratique Patrick Muyaya oyo lobi ete sima ya mibembo ya bakonzi ya mboka nyonso mibale ya vendredi na Rubavu na Rwanda pe ya samedi oyo na Kibati na ekolo Congo démocratique nde epesi bakonzi makanisi mpona komilengela na makama to bakatastrophe naturelle bosimba ete sima ya nyonso bakonzi ya mboka nyonso mibale Félix Tshisekedi ya RDC pe Paul Kagame ya Rwanda bamipesaki liboso ya bapanzi sango Tolobi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Naloba kiango na ebandeli, kokoso na o Itali bakisi na hôpital, pe bozangi ya bilia, na fondation Mama Koko, na koko kisaka maloba ya bibilia, Lingomba ya ba afranchi na bokambemi ya prophète Emmanuel Dodi ba pesa ki lisungi ya ndenge na ndenge na bana bitike bazanga ba boti oyo babikaka na maboko ya Perigo kokokisa etinda nzambe apesa mosali na ye mosakoli Emmanuel Dodi mokonzi ya lingomba ya ba afranchi nde délégation monene ya basali na nzambe pe bandimi ya lingomba oyo bakitaki vendredi 25 juin 2021 na orphelina mama koko na quartier kimbondo na commune ya mungafula bayaki komema lisungi ya bis mobimba ya biloko ya kolia ndakisa basaki ya loso sukali miliki mafuta makayabu
pe akolata ndakisa ba balon ya bilamba ba machine à laver na bisale lito matériel didactique pona kosunga 700 orphelins ba bikaka na orphelinat monene oyo na enveloppe ya mosolo ya malonga na tina kosunga 160 ba sali ya fondation pédiatrique ya Kimbondo likaboto don ya prophète Emmanuel Dodi oyo asala kambala mine na mbula et mama ki na isengo na perigo mokonzi ya fondation oyo atonda ki mosakoli Emmanuel Dodi pelingomba na ye pambate bazali kolemba te kosunga babola seulement je vous dis merci pour avoir venu malgré les difficultés, vous venez toujours. Mokambi ya délégation pasteur Gédéon Sindani Chamala, si ma ko visite bana bisika babikaka ezala bisimbi o bazwami na mama koko, atalisaki ete maye prophète Emmanuel Dodi azali kosala ezali boko kisami ya liloba na Nzambe. Ezateke batu musuba lala kalamuki nakei nakende kotala ba ofelete biso toyaka badate nyoso te toyaka kaka ndenge Nzambe revela prophète 4 fois par an. Le 25 mars, le 25 juin au moni le lotoye, le 25 septembre tokozonga lisusu na le 15 décembre. Voilà ba date oyo Nzambe revela prophète oyo tosengeli kotalisa bolingo et pa ya ba oyo bazana pasi kondima oyo ezangi misale za kondima ya kokufa. Voilà pourquoi prophète étant qu'un grand leader, étant qu'un grand visionnaire, un homme de cœur, quand il prêche l'amour, il aza ko accompagner bolingoana par les œuvres. Na émotion, Glody Kankou, moyekoli na deuxième doctorant en médecine, moko ya borfelin, ya mama koko, atondi botondi, prophète Emmanuel Dodi. Naya ana 8 ans, et lelo naza na 24 ans, étudiant en deuxième doctorant en médecine. Tokomi ko vivre grâce ya ba bonne volonté lokola bino. L'église les a franchis, mais l'état congolais a joué des bisous na l'autre côté. Outa ministère ya ba franchi na 7e rue Lumete, prophète Emmanuel Dodi, atalsi ete, Basel na Nzambe ya Congo RDC mingi basengeli kotosa pe kosala liloba na Nzambe lolenge longo bani ba œuvre sociale to sala ezali kaka na Bible. Bible lobi bo une vraie religion, c'est celle qui consiste à s'occuper des veuves et des orphelins. En d'autres termes, vrai pasteur, c'est celui qui s'occupe des veuves et des orphelins. Et ça passe à relater te et ça passe à comme la masanga te et ça passe à finga ba te ko soit la ka et o jinga mundimi miracle. Je suis le seul pasteur, nous sommes la seule église oyo et salaka et accompagne ce qui va zo. Télématilelo, Ezali Emmanuel na Lingomba Oyo. Est-ce que je suis le seul passé na Kinshasa? Na Pambouama? Nana moyen? Peut-être Bamsouba le Kingai, soit Bamsouba Zalo Kolangai, mais bon à Nini, Bazo utilise Bible Nenge Songobalité. Alors, parce que la Nina Sala à Liloba, Ndeba Evre Bozom, et puis na Kosala Kayango jusqu'à ma mort, et même après ma mort, et l'église de Dieu va continuer à faire cela. Nesala Makambo est belle na Kimia dans cette ville. Et belle! Je peux dire vraiment, va passer ça la bien. Bosimba été, dont au Selemi na Mama Koko, et s'il peut qu'au Salema, kaka le 25 juin Oyo, na orphelina mon nene ya Équateur, pe à Kasai, wapi bazwa Kalisungi, ya ministère ya ba franchi, mbalamine inambula, mosali na Nzambe, azalakande boye. Tolobi, tiboko yoka. Kin Live, magazine projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ministre Amambi Matali Bokolongo no Yanzoto, Jean-Jacques Mbungani, Asilaki Koyamba, ba député médecin Ope Bazali, Banso, ba ministre Oyoba Kamba, Mambi, ya Bokolongo no Yanzoto, Nekolo Congo démocratique. Basiliko Kabola, expérience pour la Kosunga, secteur ya santé et Kendeliboso. Nanda kunaye ya mosala ezomi na immeuble du gouvernement na commune ya Gombe, ministre ya Bokolongo ya Nzoto docteur Jean-Jacques Mbungani ayangani mercredi 23 juin na mokoka 10 députés nationaux oyo banso bazali ba médecin pe ba ministre ya Bokolongo ya Nzoto ya kala bayaki kokabola boyebi na bango na mokonzi ya sika ya Mambi Matali Bokolongo ya Nzoto Nekolo Congo démocratique Mambi ya Motuya esimbaki bokutani oyo
ezali mbongwana to reforme oyo kosunga ba imboka etamboli ya ba zone de santé ntina ya kobongola mobeko ya 2018 etali etamboli ya mambia bokolongono ya nzoto gestion ya ba épidémie pe ba urgence komikotisa ya ba député médecin na mambi matali secteur ya bokolongono ya nzoto ne kolo Congo démocratique musala ya ba sungi to ba partenaire technique pe financier mécanisation pe kobongisa coordination ya etamboli ya santé na likambo ya basali sima liangani docteur Jean-Jacques Mpungani wazalaki elongo na molandani na ye mama Véronique Kilumba batonisamaki na esengo kotala mutuya ya masolo babetaki na bayabengi comité de concertation permanente ministre ya bokolongono ya nzoto Jean-Jacques Mpungani alaki kolengela mikolo mizali koya mokolo ya masolo kati na ba ministre ba vice ministre ba secrétaire généraux ya santé ya kala nyonso pona kozwa boyebi na bango natina ete système ya santé e bongwana pona bolamu ya peuple congolais tolobi tibokoyoka et partager avec lui nos expériences respectives. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Sitin liboso ya palais du peuple bilenge ya lamuka batelemeli politisation ya mobeko etali etamboli ya seni pona kosenga ko retirer yango to kokota yango na misala te de basila ki ko manifester pona koloba ete bana ekolo Congo démocratique balingi de politisation ya seni etumba kotelemela mobeko etali organisation pe etamboli ya seni e bandi mikolo moke sima ya bondima minango na assemblée nationale pe na sénat mercredi 23 juin oyo bilenge ya lamuka bazala ki liboso ya palais du peuple pona koloba ete ba boyi seni politisé à chaque fois que nous faisons des manifestations pacifiques, vous verrez que la police a un comportement ya mabé makasi ko beta batu ko tala ne bat bazoki zoki. Ils allaient vraiment pas siming na kata motema. C'est vraiment ils allaient qui action pacifique pour dire non à ce qui se passe au niveau ya parlement. Non à ce qui se passe au niveau de l'Assemblée nationale, au niveau de la Sénat par rapport à la loi organique concernant Mama Séni. Mais encore une fois de plus, la police est violentée, Batunabiso, Bakangi, Batunabiso. Mais tant que l'IDPS a la manifestation, elle sera toujours encadrée par la même police. La même police a autorisé le secrétaire général de Bango à la meeting et pas à la. Et bon, ceux qui ont décidé de décider, ceux qui ont décidé de ça, l'événement, au Gomona, toujours violent sa police sera là. Mardi Moleki, Bilenga la Muka basalaki sitin na siège à SCC et zoami na cathédrale ya centenaire protestant pona kotalisa na docteur Bukundu a été basengeli kotika la na makansi na bango ya kobo ya seni politisé pambate lolenge mobeko wana isalami et kopesa bana ekolo Congo démocratique pona mama longate na 2023 litangi ya memo salimaki pe epesamaki na bureau ya SCC. Pour la prince Pengé, Mokwa Balobeli la Muka, Mobe Kouana et Kokota na misala te, pour Bako Kangela Yangonze là. La Muka avait proposé à ce que le bureau de la CNI soit à 100% dirigé par les confessions religieuses. Nous, les politiciens compétiteurs, que nous soyons dehors. Nous allons marcher bientôt dans tous les pays pour dire que cette loi ne passera pas. Kolongwa SCC, Bako Baki Kino na Senko, Kaka pour couper sa message Moko, Banganganzambe bazongi la maloba na bango te seni politisé comme mamboka na libunga et lobi komona banganzambe kuna koloba na bango merci tolenge bazaki mukano ya koloba te seni wana obapisi kabila des délégués celui ces quatre délégués ali ko préparer pour zongi pour des ali préparer qui se continue tant qu'il se continue vous savez que ya te qui ne ya te la mot koye ko le monsieur bango pe koye sa bango et na biblia lokola bazali banganzambe que ton oui reste oui, que ton non reste non. Tout ce que vous ajoutez par la suite vient du diable. Bango balali basango banganzambe, bango ne balakisa biso biblia. Balobaki mobeko ewana ekomema crise. Wana ali communiquer na bango ya lobby. To outi déjà na SCC.
Secrétaire général de la SENCO a donné chole ou ayamba ki memo à la kaki koko misayango na batata episcopo. Tika memorandum mon pon na SENCO. SENCO ezali lisanga be episcopo nyonso. Ngana za la kamulobeli na bango. Awa na zibwe bate kome pa na bango. Nazana eloka ba kisate ngana chaka mayele na ngana ba beret rouge. Bebi ba beret rouge. Bosimba ete mobeko ya sika etali etamboli ya seni ekokisi mikolo zomi na mibale wuta bondima minango le 11 juin na sena na litangi ya mibale wana yango deja kondimama le 4 juin na assemblée nationale. Mobeko yango ezali bekozela promulgation na mokonzi ya mboka. Selon mobeko likunzi, sima mikolo zomi na mitano soki mokonzi ya mboka a promulgé yango te ekokota mbala moko na mosala. Tolobi Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. À 35 tonnes, il y a l'isungi, mingi penza, il y a biloko, il y a kolia, dont Tolikabo. Il y a président Denis Sassou Nguesso, il y a République du Congo, pour na basinistré, il y a Goma. Et c'est là qui Koyambama, le directeur et le cabinet adjoint Yamokonzi Mboka, Olivier Mondonge. Et Zali Lolenge a kotali sa bonde kope bolinguna ba Mboka Congo démocratique. Le président Denis Sassou Nguesso et la République du Congo a tindi mokoka 84 tonnes ya biloko ya ndenge na ndenge na ba population victime ya éruption volcanique ya Niragongo. Ministre ya misala libanda ya République du Congo, motinda mi ya président Denis Sassou Nguesso a kitaki na biloko yango na aéroport international ya Goma. Na maloba na ye, atasaki ete maye komeli ba Mboka Congo RDC e koki kotika Congo Brazza kimia te. Talantina, mokonzi ya ekolo atindi ye kopesa lisungi ozali na kati loso, miliki, mai, pat, sukali, makayabu pe mafuta o ekosunga ba Congo démocratique babika kana Goma. Directeur ya cabinet adjoint ya mokonzi ya Mboka Olivier Mondonge pe docteur Roger Kamba mope citoyen mokonzi ya Mboka na mambi matali bokolongolo na nzoto nde bayambaki lisungi ko uta na Congo Brazzaville. Na maloba na ye docteur Kamba atondaki na kombo ya mokonzi ya Mboka Félix Tshisekedi Tshilombo lisungi ya mokonzi ya Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso pe population na ye mobimba. Pamba te 84 tonnes ya biloko oyo ekosunga mingi. Tolobi Tiboko Yoka. Au nom du chef de l'État, au nom du président de la République, président Félix Antoine Tshisekedi, je vous remercie. Nous remercions aussi le président Sassou Nguesso. Effectivement, hier, nous avons reçu déjà 45. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bakumbi basengali kozongela komema bato bomo meseno mokano ya 50% ezwamaki na gouverneur ya ville province ya Kinshasa esili kokweya pour la repesa kimia na population congolaise mingi penza baibabika kana engumba mokonzi Kinshasa kasi botosi ya bolati masque etikali bebongo na mikano misusu ezwamaki. Kozwa taxi mercredi 23 juin na engumba mokonzi Kinshasa ezalaki mutu pasipe tumba monene pona bakinwa. Nyonso wana kolandisama na mokano ya mokonzi ngumba mokonzi Kinshasa Gentiline Ngobila mpona kobundisa bokono ya coronavirus oyo ekomi na 3e vague na ntina ete ekoba kopanzana te na Kinshasa. Likambo oyo epesaki nzela na bakumbi ya kolata bizali mabe ya komatisa talo ya transport pe kosala bademi-terrain. Kotala monyoko bana ya Kinshasa bamonaki mokonzi ya polisi ya capitale général Silvano Kasongo pe ministre provincial ya transport bayanganaki na bakambi ya ASECO mpona kozongisa alima. Na koyoka ministre Mbokoso mokumbi azali na makoki ya komatisa talo pe kodetermine molai ya course ya transport te ezali mokumba ya hôtel de ville. Nous demandons aux chauffeurs de ne pas sectionner les itinéraires, de ne pas pratiquer la hausse des prix. Nanga Mounaye, mokonzi ya police ville ya Kinshasa, atasi ete bakonzi balembisi mokano ya komema 50% ya bato na taxi. Bakumbi basengeli kozongela komema bato bomo miseno. Tosoli makambo oyo etali kokoso ya transport, boyebi lelo na tongo mobulu ezalaki bato ebele bazalaki makolo parce que badongolo miso bato ya motema mabe balingi ko. Quand on s'en est bien côté,
Je vais profiter de la passe à bateau pour que je me prenne sur le demi-terrain. Et puis, je suis soupé. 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 Je véhicule privé. Contrôle à masque, ils allaient pour le transport public. Moutouyo se sengeli à Zala Asi. Et puis Moutouyo se sengeli à la Tamaskle. Ce que tu vois, Moutouyo se sengeli à Debou, la police a retiré ma boko. Tu sengeli à bateau. Bateau sengbeko. Oh, bah demi-terrain. Oh, comment tu as pris? Et sengeli, ils allaient arrêter à gouverneur. Et sengeli bateau à tous. Kolobelaka, Kokoso et Kotaki na basali à Transco. Général Silvano Kasongo Kitenge a-t-elle si été maso mazongi na alima? Oyo le kaki makambo ya Transco, zaki moi eloko moko incident muke le kaki na lobby na pourquoi? Parce que là qui na DG ya Transco na c'est président syndicat ya bango le kamo le sili sengeli ba policier na ba soda ba yebake mutu moko za likolo mibeko azate. Okoti na bus ya Transco place ya confondre azate kita okokumata kutute. Mutumoka kuza debu na biste. Oza la policier, oza la militaire, toko kangayo, okeo ditoka. Pona mandeko ya Transco, oyu ba tika bango, tango basisi mosala ba yako depose bango, topose instruction na ba commandant, na ba diferente barrières, ke bango, tango bako depose bango, bako songa na ndako na bango na kimia. Eza mutu yuswa Transco te, mutu ya Transco, chauffeur ou bien convoyeur. Pako bango de basisi sakareta. Botosi ya malako ya minganga pe mibeko ya bakonzi ekopesa makoki na ingumba mokonzi Kinshasa ya kolonga kotelemisa botamboli ya bokono ya coronavirus tolobi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Constant Omari Yazu et Tumbu ya monene kouta na FIFA Sanza Zomi na Mibale akokota masolo ya masano ya ndembote ezala na ekolo Congo démocratique tope libanda. Poso moko sima ye kotika kiti ya bokonzi ya Fédération Congolaise ya Football Association, Costa Marie Selemani asili kozwa etumbu ya makasi penza kouta na Fédération Internationale ya Football Association ya mbula moko ya kosala ata eloko moko te na masolo etali sport ezala awa na mboka to libanda mboka. Mokonzi ya kala ya Fekufa azui etumbu ena pona makambo etali ba avantage azwaki na agence Lagardère Sport oye pesaki 66,444 €. Natina ya boyokani ete bandeko wana bazwa makoki ya retransmission télé pe ya commercialisation oye pesamaki na société LCD pe recouvrement nango epesamate. Sima ya boyokani oyo Costa Omar ya salaki. Pe FIFA amonaki ete ba perte esalemaki na likambo etali misolo. Bosimba ete, bondimami ya masolo wana ememaki bokabwani oye pesaki l'homme moderne makoki ya kosala musala malamu te na CAF. Na yango, mokonzi ya kala ya Fekufa, asengeli na kufuta lomande ya 64,444 € na FIFA. Tolobi, tibu koyoka. Et le reste, nous prenons en charge. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Andeko bazali kobika na quartier Ngomba kikusa pe bwadi bazali konyokoma na likambo etali mai pe ba erosion balingi komona implication ya bakonzi ya mbula matadi. Mboka ya yambo na Afrika ya kozala na mai ya malonga pe ebele ya mibale na molongo ekolo Congo démocratique ezali na makoki ya kopesa population na ye mai ya malonga te. Tozali na capitale Kinshasa wapi kozwa mai ekoma mutu pasi po na bakinwa ebele. Ndakisa awa na quartier Ngomba kikusa na commune ya Ngalema, milongo ya babido o etondaka mokolo na mokolo, liboso ya forage esalema na o esika pona kosomba mai. Ata kwazwaka mosolo, kasi kotala bwale bandeko bazali kobika, gérant ya forage ya Ngomba kikusa asengi bakonzi ya mbula matadi bayoke la population mawa. Ici il y a un sérieux problème d'eau, et le courant est aussi compliqué, mais comme l'eau c'est la vie, l'eau est vraiment un sérieux problème ici, alors l'État doit faire vraiment quelque chose. Je ne sais pas si la régie des eaux est déjà venue de ce côté, mais ils doivent quand même essayer d'aider cette population. Kinshasa, Oezingami, na ebale ya Congo, pebi bale ya mike ebele, population akoki kokele la maï na lolenge oyote, soki l'État azalaki organisé. Kaka na commune ya Ngalema, quartier Bwadi komiko sila na mabengi. Bozangi ya nzela,
pe ko zangi ya courant bande ko ba koma komi mona lokola bana bitike quartier na biso tozala ba érosion isé belé presque belé tozala tout autour e érosion kasi toko singa na gouvernement akundela biso ne fisa tami balé atami sa de poto zana kimia parce que na sera mbula tolala kate soka mbule bandi ya butu biso to koma kaka keba keba mitun donc mitembe biso ne sezali banda ne na jumo moi terrain na ngai na chemo angari na fandi mais lobi érosion ko ya ezui lupango na ngesa nini ememiango nazungi susu locataire ya watu zo singa na gouvernement to zo singa na président de la république akanisabiso to zabane bitikete to zaka na kata capitale to zana province te to zaka na kata capitale to atala konga kanisate ke to zana province to zana kata capitale akanisabiso ne fi tata na nzela na bisa bwa diwana akanisabiso tata na nzela to zana problème ya courant to zana problème mai be rose zo tungisabiso nzela zo tungisabiso ojise est ce to zabane bitike toto zaka na papa moko wana kaka président de la république donc Antoine Chilombo Tshisekedi akanisabiso ata likamoko ya nona bosenga ya population ya iteni o ya Kinshasa ekozala malonga pe mutuya pona lolenge na bango ya kubika ya makolonio so tolobi tibo kuyoka. Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Tobaki yango na ebandeli kati na ba équipe Zomi o ba biangami ya kobeta mo mekano ya Fura Football Challenge en 2021 équipe Misatu ya Ecole Congo Démocratique et Ponami ASV Club FC Renaissance du Congo pe Saint-Éloi Lupopo. Équipe Montier Fura Kolenge la Momekano Yandembo ba Bengi Fura Football Challenge Yaoundé 2021 au Ekobeta Makobanda le 30 août kino le 5 septembre 2021 na Cameroun. Wapi ba club Misato ya Congo Démocratique ba Bengami pona kobeta compétition yena. Football Club Renaissance du Congo oyo aza club ya Yambo asangana na équipe Montier Fura. Association sportive Vita Club ya Kinshasa pe FC Saint-Éloi Lupopo ya Lubumbashi. Bosimba ete, molongi ya tournoi Fura akozwa prime ya 10 millions de francs CFA pe séjour ya préparation na mboka Portugal, nyonso na moto ya équipe Montier Fura. Kasinati na ya mobembo ya ba club kovanda na bango pe kolia, nyonso wana ekozala na moto ya komite ya bolengele momekano wana oyo ezali kokambama na président Ernest Obama Nana. Ba équipe Zomi oyo bakobeta tournoi ya Fura Challenge, Misato ekouta Congo Démocratique, Saint-Éloi Lupopo, ASV Club pe Renaissance du Congo, Mine ya Cameroun, Coton Sport ya Garoua, Kano ya Yaoundé, OFD Bamenda pe FC Ofta Kribi, Côte d'Ivoire azan équipe Moko, Africa Sport ya Abidjan, FC Sahel ya Niamey ya Mboka Niger pe FC Doma Dobengo ya Angola. Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Lina Foot est la qui kokoba vendredi na stade de Martyr wapi pai Sangabalende aiba ki kolonga na 3 buts à 2 liboso ya RCK pe Maniema Union ye alonga ki match na forfait liboso ya DSMP oyo akenda ki Kindu. Atako mikakatano ya bape popo na kosili sa 26e edition ya Linafoot Division 1 eloko epekisa ki match ya Sangabalende te oyo alonga ki Racing Club ya Kinshasa 3-2 na stade ya Martyr vendredi moleki. RCK oyo alakisa ki elongi ya malamu na match ena kasi kozanga experience nde ebomaki pe bazanga ki makoki ya kolonga match te. Kasi nasima na bango kopola Racing Club ba kiti 2e division pe Sangabalende asilisi championnat na 5e place. Na ngambo ya Kindu na stade Joseph Kabila Maniema Union alongaki na forfait atako Darin Club Motema Pembe azalaki na terrain. Ekipi ya Kinshasa ba salaki mobembo kaka na babeti ndembo sambo nde bakambi bapesa ki forfait na 200p. Batupa Maros ba silisi championnat na 6e place pe Maniema Union akokisi 66 points ndenge moko na tout puissant Mazembe. Etikali na ba unioniste pe ba corbeau match moko oyo kobimisa molongi ya Linafoot Division 1. Kasi ASV Club pe nanu alobi liloba na ye ya suka te. Ba Vert Noir ya Kinshasa batikali na match moko ya suka na Lubumbashi Sport soki makambo mabongwanite dimanche 27 juin nde ba match mibale wana ekobetama. Tulobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.
Super Optique Clinique Ophtalmologique Moderne à Kinshasa et bengi bakonya misu nyoso la clinique na bango ezomi na rompenga ba wapi ba matériel ya qualité zali pona pesa pe soin de santé à qualité na $5 ya pamba olekina ba machine nyoso pe oyebi eta misu nayo. Kobiki sabo kono amisu na pete nyoso ekomi possible na ingumba mokonzi Kinshasa na nzela Super Optique Clinique Ophtalmologique ya Malonga o izali na mission ya kopesa population congolaise soin ya qualité ndenge kaka izala kana mikili ya poto talatina ba ye na ba matériel ya technologie ya sika po bana ya Kinshasa pe RDC nyoso bazwa lobiko na ba maladi ya misu lokola bazali na mboka Suisse, Afrique du Sud tope Inde pambate awa nyoso izali Super Optique amemeli bino yango awa na Kinshasa pona kusunga peuple congolais nyoso oyaza touché na problème ya misu et to ningi po profiter na dépistage oyo tozali ko sala ba ko consulter yo na ba pareil oyo ya sika oyo yo ezala bana bilenge mikolo pe bampaka a prise en charge ezali ya qualité bana kelasi oyo babandela kambala na mbala po na pasi ya komona Super Optique apesi opportunité ya ko bikisa misu na bango na 10 000 francs ya pamba osali consultation wapi okoleka na ba machine nyonso oyo ba lunettes ya ba qualité nyonso na prix ya muke nyonso ya ba montir oyo bokoluka ba verre ya ba traitement nyonso oyo bokoyi kozwa na mikili ya poto awa Super Optique amemeli bino yango et puis mutu nyonso akosomba ba lunettes ya progressif Super Optique abakiselie deuxième lunette ya ofele mokonzi ya innovation na ingumba mokonzi Kinshasa Super Optique akotisi gami ya sika ya ba verre ba bengi blue block oyezali ko protéger misu contre ba rayon UV et le bus spécialiste ya clinique ophtalmologique moderne Super Optique nouvelle gamme ya ba verre et ça a mis une nouvelle technologie. Ils ont protégé Bissot contre les rayons UV, contre les rayons solaires. Ils ont été dérangés contre les rayons UV, phare des voitures. Ils ont mis la lumière et dérangé Bissot vers Blue Block et pour trouver une solution pour Bissot. Mais malheureusement, pas ont mis la société pour Blue Block et déjà dans le terrain. Beaucoup de nulle part, beaucoup de temps, on a Super Optique. Super Optique, ils ont mis un rond-point Gaba. Na numéro 1, il y a Balabala Foire, commune Yangaba, Kaka en face ya station Kobile, na arrêt ya bus ya Zando, Tolobi, Timokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Awande Kin Live Suki, tozala kine sengo, ko présenter Bino Ango, na combo ya équipe technique pré rédactionnelle. Toton di bino boton di kasikin live ya lelo kosi la bongote tika topesa mbotama elamu na mwinda kanvia wazali ko souffler na bougie moko de plus na bomo inaye magazine kin live etombe lien mbotama elamu mwinda kanvia topesi pe joyeux anniversaire na gloria sokambi wazali ko souffler na bougie na ye ya misatu ya bomoi na kombo ya famille zaya dio totombe lien mbotama elamu Gloria Sokambi, si ma caméra est à la qui Urso Yindu, Boti Kalana Kimela Botana Bino, Tokutani Lobby na Masolo Asika. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin.